Bonjour, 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 mes bien-aimés dans les Seigneurs, mes frères et sœurs, bonjour, napesi bino mbote na kombo na Yesu Christu. J'espère que kimia na Yesu Christu ezali na mabota na biso, vraiment na sepeli lisusu ko partager na bino message oyo nzambe apesi biso na ye na révélation, na ye kaka na révélation mususu, nga na ye kaka na ba révélation oyo nzambe na biso apesaka biso. Vraiment naza na esengo ya ko partager makambo oyo nzambe na biso na bolingo na ye lakisi biso apesi biso, eza vraiment esengo, eza grâce monene kozala mwana ya nzambe epesameli mutu nyonso te akoki kozala mwana ya nzambe. Donc naza na esengo ya ebele mes frères et sœurs. Avant tokende na partage na biso oya lelo déjà na ekolobela na kopesa kosunga bandeko oyo bapozaki nga question sur fruit ya avocat. Bandeko ebele bayebisi nga ke balota ba avocat, balota ke bazopesa bango ba avocat, balota ba avocat na bandenge ebele, mais ba comprena tina ya avocat te. Ti lelo batikala ko comprendre tina ya avocat te. Yango ngai lelo par la grâce de Dieu, ngai pe nzambe alakisanga makambu ya avocat. Vraiment c'est une grâce pour nous. Nzamba pamboli biso à partir na nga lelo na ya ko partager oyo ngai nzambe ayebisaki ngai par rapport ya avocat. Avant to banda partage na biso na kotika nanu mama o na maboko na Yesu Christu, tika ete présence na ezala na biso, makila na Yesu Christu ebatela biso, ebatela bandeko nyonso bakolanda message oyo, ebatela epesa kimia emema connaissance lisusu, surtout la connaissance, et que l'esprit de Dieu esunga biso na kopesa biso discernement, puisque parole surtout ya nzambe soki Saint-Esprit a l'équité, discernement kozala te. Donc que l'Esprit Saint nous aide à comprendre maloba ya nzambe pe emema bolingo esunga et délivrer biso ba connaissance o nzambe na biso azopesa biso na kombo na Yesu Christu. Biso surtout za la protéger na kombo na Yesu Christu, makasi ya kombo na eza la protection na biso. Maloba oyo apesi biso ekende pamba te po azali na posa ya bambuma, ebota bambuma na bomoi na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nous avons ainsi prié. Amen. Donc mes bien-aimés dans le Seigneur, na ye lelo na révélation sur l'avocat. Na révélation sur l'avocat. Bon, l'avocat c'est un fruit, bien que tolia kango deux fois neti légumes et mindele même balambaka yango. Mais biso tolia kango na mapa souvent pour nangai c'est eza fruit, pour nanga avocat eza fruit. Bon, je sais pas so pour na bande comme ça eza légumes, mais pour nanga ezali fruit. Mais wana nyonso to eza problème te, eza mbuma oyo nzambe na biso akela. Avocat eza mbuma oyo nzambe na biso akela, e nzambe atali biso mbuma, atalisi biso mbuma wana, apesi biso avocat na ndenge ebele. Lelo nga na koyebisa bino bandeko na ngai, na memeli bino connaissance oyo ngai nzambe apesi ngai, révélation oyo nzambe asali ngai par rapport ya avocat. Donc voilà mes frères et sœurs, j'espère que partage mususu oyo eleki, na partage qui révélation sur la banane, na partage qui pe révélation mususu sur la pomme oyo nzambe alakisaki biso, eloko nini ba mbuma wana elingi kolakisa na ndenge oyo alakiselaki nga. Mais en tout cas en gros c'est ce que cela veut dire. Révélation na mimaki yango wana eloko nzambe alingaki atalisa biso. Donc lelo na ye na révélation sur l'avocat. Bandeko na ko beta non lisolo mokie ya makambu oyo ngai nzambe alakisaki nga ti emema ngai na mbuma wana ya avocat, tina mona mbuma wana ya avocat. Peut-être vraiment na kondima ke koki kosunga bino mes frères et sœurs oyo bozolanda message oyo. Na histoire nanga na expérience nanga na monaki avocat na ndenge nini. Donc nazaki na makambu moko période moko oyo nzambe asengaki nga. Nzambe asengaki nga makambu, bien que mes frères et sœurs nzambe na biso asengaka biso toujours. Tant que ozala mwana nzambe otambola na nzambe, nzambe bando sengo tous les jours makambu osala. Tous les jours.
eza ba expérience nga nazo vivre na yebaki pete ke nzambe na biso azalaka bongo nzambe na biso aza na bosenga ebele epa na biso aza na makambo asengaka biso tous les jours quotidiennement wana eza parenthèse eza susu message mosusu ya kopartage mais oyo na ye nango lelo na ye juste na message oyo ya avocat na expérience na nga na makambo nzambe asengaki nga donc nzambe asengaki nga période moko na makambo moko ifale nasala yango donc nzambe apesaki nga ba recommandation moko nzambe apesaki nga toloba mibeko moko nzambe apesaki nga ba ordre moko atalisaki nga makambo moko oyo ngai ifale nasala pona ye pona kotosa nzambe donc nzambe asengaki nga nakende na obéissance moko période moko na makambo asengaki nga alors bandeko na nga nasalaki vraiment makasi vraiment par l'aide du Saint-Esprit na mekaki kosala oyo nzambe asengaki nga nasala na mekaki kotosa maloba ya nzambe na mekaki kotambola na ndenge nzambe alingaki natambola et alors mes frères et sœurs nga na yebaki te eloko nini nzambe alingaki asala par après po la Bible nous dit que makanisi ya nzambe mutu ayebaka ngo azali te. Les voies de Dieu sont insondables. Kaka ye moko mutu ayebaka makanisi na ye mutu ayebi makanisi ya nzambe azate mutu amesanaka na nzambe azali te. Alors nasalaki na mekaki kosala makambo nzambe asengaki nga nasala. Et tant nasalaki makambo wana nazotambola na période wana na modèle nzambe alingaki natambola. Alors nalali mukolo moko nzambe azoya kolakisa ngai que nazo tambola alakisi nga makambo oyo nga nazaki kosala physiquement. Donc makambo oyo asengaki nga nasala c'était des choses où nzambe abandaki kosenga ngai spirituellement mais nasala yango physiquement bien sûr. Donc azali kosenga nga kotika biloko mosusu kotambola na banzela moko boye kosala makambo moko oyo alingaki nasala. Alors nazalaki kotosa yango nazalaki kosala yango physiquement. Alors nzambe mukolo na azolakisa nga makambo oyo nga nabandaki kosala. Abandi olakisa nga makambo nga nabandaki kosala physiquement mais na vision, na songe. Alakisi nga yango ti lere na atalisi nga makambo nga nazalaki kosala spirituellement ezalaki na ba effet. Donc natosaki nzambe physiquement mais natosaki surtout spirituellement puisque nzambe na biso aza esprit. Oyo asengaki nga nasala makambo na c'est un esprit, c'est un Dieu que nous ne voyons pas bien sûr. Alors alakisi nga yango na ndoto et l'air alakisi nga yango à la fin na suka kobima na nga nazobima na esika moko comme ezali vraiment témoignage un peu privé kobima nazobima na esika wana donc nasalaki makambo oyo nzambe alingaki nasala tant nasilisi kosala yango na bimi na esika wana nazalaki na bandi kotambola na chemin sikoyo nazalaki kokende na moni sikoyo mutu moko azoya vers ngai mutu yango azoya vers ngai azaki mutu moko na comprena mutu wana te na kanga na nga pelongi ya mutu wana te mais ezaki mutu moko étrange na yebi ete mutu wana ye asapprocher vers ngai mutu wana azui natali mutu wana maboko na moni mutu yango asimbi avocat moko ya monene avocat moko ya monene ya vraiment ya couleur moko ya kitoko mes frères et sœurs avocat moko munene ya kitoko azui a remettre nga avocat wana apesi nga avocat wana na zui pe avocat ngo na simbi avocat ngo sikoyo Saint-Esprit l'esprit de Dieu abandi kolobela donc la voix de Dieu mungongo nzambe bandi kolobela nga donc oyo nazwaki o nzambe azopesa nga lobi na nga oyo nazopesa yo ezali pona botosi na yo. Siko mes frères et sœurs nazo kota na signification ya avocat. Nzamba azo ebisanga siko ke o nazo pesa yo ezali pona botosi na yo po otosi po obimi ne sika wana yo zalaki na utu ebisa bino mes frères et sœurs ke na bimaki ne sika moko boye. Tant na bimi ne sika wana ndeko tosa na tosaki nzambe na tika ki nyonso nzambe alobaki wana na sima kotambola nazo tambola na nzela nazaki okende nde na kutani na mutu wana sikoyo a remettre nga avocat nde nzambe azoyebisanga na voix na ye audible azoyebisanga ke avocat wana apesi ngai yango pona botosi na ngai pona na ndimi ko sala oyo asengaki ngai donc oyo nakabwanaki nango wana
place oyo nabimaki ezalaki vie na nga mosusu ya kala. Donc oyo na nzela nakomaki kotambola wana ezalaki nzela ya sika, ezalaki une vie nouvelle. Donc mes frères et sœurs, eloko nazo meka siko koyebisa biso na zongi na mwa lisolo wana pona faire comprendre bino, bo comprendre que avocat epesamaka sima ya botosi. Donc c'est une vie. Donc signe ya avocat elingi kolakisa une vie nouvelle. Ezali vie ya sika. Avocat elingi kolakisa vie. C'est une nouvelle vie. So totali bien mes frères et sœurs, avocat yango moko ekufaka te. Mbuma ya avocat ekufaka te. Avocat elingi kolakisa vie ya sika. Donc mbuma ya avocat c'est comme une, c'est comme eza lokola alliance, voilà. Eza lokola fruit ya alliance ya sika na nzambe. Alliance oyo sali na nzambe. Donc soko moni nzambe azo pesa yo mbuma ya avocat, ezali fruit ya alliance, ezali vie ya sika, une nouvelle vie. Donc na sima ya kosala o nzambe alingi, o nzambe asengi yo, o nzambe azolobela yo, tango komi pene ya nzambe komi kotambola na nzela oyo nzambe alingi yo tambola, nde nzambe na bolingo na ye na ndenge nyonso ya kolingela, soki apesaki yo avocat, c'est ce que cela signifie. Elingi kolakisa bongo avocat ezali une nouvelle alliance avec Dieu, ezali vie ya sika, ezali eloko oyo nzambe ye moko alona. Bible ezoyebisa biso na livre ya Genèse, mes frères et sœurs. Livre Genèse ezoyebisa biso na Genèse 2:8. Livre ezoyebisa biso, l'Éternel Dieu planta un jardin en Éden et fit pousser des arbres agréables à voir et à manger. Au milieu du jardin, il planta l'arbre de vie. L'arbre de vie. Donc, arbre wana ebotisaka bambuma ya vie. Ya bomoi. Donc, mbuma wana soki oli yango, soki ozwi yango, ozwi bomoi. Donc, Nzambe a planta na kati ya jardin na ye arbre de vie. Et c'est vrai. Ponga na moni yango. C'est pourquoi na lobaka, na bandeli sous mes frères et sœurs ko lobake, maloba ya Nzambe nyonso. Il faut to comprendre Nzamba révéler biso ce qu'il veut dire par là. Biloko nini ya sala, eza mystère pona biso, ezali gloire ya Nzambe. Oye bombana, c'est la gloire de Dieu. Donc na kati ya jardin on a Nzamba planta ki arbre ya vie. Après ça rabiso sko ba signe wana so poto comprendre que c'est lui. Que makambo ya loba na biso na mukanda na ye, c'est ce qu'il a fait. Eza ndenge fonctionnaka. Nzamba koko sola no kaka na basigne. Kaka na ndoto ayaka sololaka no apesa ko biloko, mais soki o sosoli yango te, tu ne comprendras rien. O comprendre loko ni Nzamba zo ebisa yo te. A planta arbre ya vie na arbre ya connaissance. Yango na partage ki na message précédent, na message yo euti oleka, na uta ko partager sur la pomme. Na partage qui n'explique qui que Nzamba pesa ki nga ba pomme, et pomme ningi ko lakisa connaissance. Pomme ningi ko lakisa, pomme ezali fruit ya connaissance. Soki olie pomme ndo fungwa mimisu, ndo yebi mabe na malamu. Mabe na malamu, kokima mabe, kokene na malamu, ndo komi kotosa Nzambe, ndo komi na crainte ya éternel. Bible zo ebisa biso que nazonga moi parenthèse na likambo ya pomme. Bible zo ebisa biso que Ève tango aliaki mbuma akomaki kobomba nzoto. Elle a compris qu'elle était nue. Elle a compris que azaki mutakala, azaki na bilamba te. Il fallait alia mbuma, il fallait alia pomme po mona nzoto na epolele, po mona salito ezaki na nzoto ne, po bomba na miso ya Nzambe. Soko lié pomme okoma na crainte ya éternel. C'est ce que le Seigneur essaye de nous dire. C'est tout simplement ça. Si il faut Nzamba révéler biso, a révéler yondeko, et loko ni nazo lingoloba. Maloba Nzambe lera loba ki bongo, et ça te que to bomba ni mutakala ya solo, oui, effectivement. Par exemple, tokoko kende nute liboso Nzambe. Jamais tokoki kende ko invoquer Nzambe, to invoquer ye mutakala. Non, tokoko salangote. So tozo kende liboso Nzambe na biso, faut te se couvrir. To couvrir nzoto na biso. Wana nde tokei liboso ya Nzambe.
Jamais toko se présenter tout nu liboso nzambe. Et loko nzambe azoninga expliquer biso yango wana que soki to lie pomme eza basine biloko nzambe alinga utiliser pour nous expliquer sa volonté pour alakisa biso loko ni nazo lingolo bana biso. Qu'est-ce qu'il veut nous dire? Azo utiliser ba biloko ya kela o eza na kati ya mukanda na ye pour faire comprendre biso qu'est-ce que je veux te dire par là. Et puis ceux qui ont salami, ceux qui ont passé expérience wana na nzambe, okomona que physiquement makambango salami. Okomona que oui, tant que soit qui penza avocat, vie na yo peut changer. Okomona makambo différemment. Okomona su ndengo zalara suti. Okomi un peu ndenge mususu. C'est tout simplement puisque okomi kotambola na nzambe. Nzambe asa poni yo aussi on dimeli nzambe sikoya azola kiso basigne azo pesa yo basigne mbuma ya avocat c'est une nouvelle vie et surtout tali bien na alliance na nzambe eza vie éternelle vie ya libela o ekufaka te. C'est ce que Dieu nous donne la vie éternelle. Nzambe azo pesa biso vie o ya libela o ekufaka te. Voilà mes frères et sœurs. Et là, on a qui nango vraiment lelo message na ya qui nango lelo ko partager na biso révélation oyo sur l'avocat. Vraiment na sepeli ko partager na biso révélation oyo. J'espère vraiment que et sungi onde konanga ozaki lotaki ba avocat o monaki ba avocat et tungisaki yo o comprenaki yango te vraiment que nzamba za malamu na kosala biso grâce oyo apesi biso ba révélation ebele mes frères et sœurs apesi biso ba révélation ebele et tout à l'heure tout de suite après nazali ko partager révélation moko nazana ba révélation ebele bandeko pe ba poser nga ba question ebele ba on a koki répondre bango te ba s'inquiéter na bango te na ko répondre ba on a répondra toujours bandeko nyon surtout et ça peut-être ka question attend na moi ba occupation mais na ko répondre et nazo meka ko sala ba vidéo boepo na sunga bandeko oyo bazo lota bandoto puisque tout se passe dans le songe bandeko nanga tout se passe to mona nzambe te nzambe to mona ka ete soki alobi na ndoto te aza na place mso oloba te soki alobi na ndoto te nzambe aza na place mso oloba te asonaka na ba porte na biso te alakisa biso kaka na bandoto ndenge tomoni ndenge abimela basali na ye nyonso tu à part Moïse amona ye na buisson ardent muta mona nzambe aza te pa mona nzambe te amona moto ya nzambe amona nzambe na sima mokongo tomona nzambe te alobaki banda wana à partir à Moïse mutakomona ye lisusu te tomonaka nzambe kaka na ndoto. Job 33:14 kaka na ndoto. Donc nzambe apambola biso mes frères et sœurs mes bien-aimés dans le Seigneur nzambe a vraiment amema ba révélation oyo evanda pambate et sunga biso to pambola bandeko to partager to tchaba commentaire ceux qui ndeko za na question à opposer oyo nga na koki nzambe ala kisingai na ko partager yango nzambe ala kisingai makambu ebele on a ko partager na bandeko na lobby tout de suite après nazo partager na bandi partage moko bandeko batuninga mingi sur le téléphone le mystère du téléphone nzambe ala kisinga makambu ebele bandeko nanga ngai moko nazali vraiment naza vraiment ému na makambo nzambe ala kisinga sur le téléphone vraiment bozanga kotala yango te oyo ya s'abonner te vraiment soki ba message ezali ezo sunga bo moina yo abonne-toi mon frère ma sœur pour tokola tokoma ebele tozala na connaissance oyo topambolama avant nzambe na biso azonga kozwa biso. Je vous dis vraiment à tout à l'heure mes frères et sœurs kimia na Yesu Kristo ezala na mabota na biso nga na lingi bino mingi de l'amour de Dieu et je vous dis à très bientôt. Au revoir.